na bango nyonso ndenge bazande ngwana mutu abebisi bango nyonso lelo funa stanga kombone na plateau eza saisa po saisa mutu conduire bango nyonso na erreur saisa mutu akotisi bango na maison oyo bango nyonso baza bazokufela oyango monaki même ke vie de loin na artiste mususu Caleb balie ba poison pona nini po bazalaki na nzungu wana na moniki na bendi bango balongwe babeti bango poison lelo yozo confirmer na plateau na biso awaki ça c'est muta benda entourage wana nyonso tinde ba entourage nyonso o bazokufa bazalaka na ça est vrai ou faux pour te malheur ya théâtre eza sai pour yende mutu a créé Grégor wana abengi bango nyonso amemi bango na maison tala ne ba olekende lokola basusu Katio sa Espace TV pena merci beaucoup na bino nyonso bande ko balandi pona toujours confiance bozo continuer opesa biso et puis fidélité boza na ngona kata chaîne na biso Katio sa Espace TV ezo sala biso pena kitoko makasi nde bozo partager ba vidéo na biso bozo aimer yango et puis bozo commenter biso pena tout moment isa biso kitoko makasi bino na bo s'abonner te pardon bo soutenir biso kana bo s'abonner ka mona kana téléphone na yo na écran na yo na droite wana ko comment na rouge s'abonner OK ka wana cliquer wana ozo ba imisa kitoko na ba domaine nyonso ya mboka na biso pena parce que tout ça kana poto c'est la bino musala merci beaucoup na tanza me ope biso souffle de vie et puis opportunité ko rotation banda ko na bino bengi to beti porte te mais to koti déjà zo na télécommande tsamu panzi mais kana ko chabiso litoyi oyo ka to libino susu nini po biso atoloba ngo TV zela ka radio te na TV zela ka oyo et puis Monsieur Moni na radio zaka lito yoki Monsieur Moni lote mais awa lito yoki et puis Monsieur Moni pena to sabo na fiso dina ngapena na bo kasi toujours maman na biso Kati Kavira maman biso aleki maman bino ambon na lobi nini maman na biso Kati Kavira aleki mère na bino na la na kosi te merci beaucoup ngane ko na bino Moïse Kin na za pena isenga représenter bino sous émission ko le to sabo na commune ya Mongafula tout la bino pena moko ba maître spirituel munene pena mboka na biso sala musana et très bien a wuti pena matadi aza ana mabele na biso ngisi asa to bi pena to yana to meka mpe ko sola na ina a expliquer biso po to zomona bande ko artiste comme ko kufa se ko kufa to beta gine premier épisode ka na chaîne na biso bolanda ki deuxième bolanda ki troisième épisode bolanda ki bato bazo benga ba holo ba ke maître mtola ki la bango artiste comédien ba kufa to ebité na kasa plateau na biso pena lelo to beta masolo parce que to mona biso nyonso ndeko na biso diane to te ko chaîne morgue et quand lobby awa to meka mpe ko sola na mettre expliquer biso so ezanine et puis bande ko ba benga biso pena partout dans le monde entier bazo lela trop na bande ko mettre spirituel mususu mettre biso lelo sa ba document azo tambola na a ko expliquer biso ba document na ezo servir na nini est-ce que bande ko ba saka msala pe wana ba document na bango so fiso dina ngaza pena après wana afongola biso déjà chana biso to bana masolo na maître noir mbote ndeko na ngai ni santé. Ouais, ça va. Santé vraiment kitoko. Nazana mabeli na bino. On a eu quelques courses. On a profité pina ali kana chaîne na biso. Comme ça, to meka ko partager kama connaissance autozanango. Donc, mituneza yo biyaneza ngai. Atondo mingi mituneza ngai pena biyaneza maître noir. Maître ki chassa ndenge nini, musala ndenge nini donc kitala ko zana mabele. Ezoleka kitoko. En tout cas, ce jour, on a vraiment isolé vraiment bien, Moussa isolé bien. Il y a tout ça dans la réclamation. Donc, tout ça, tout ça, tout se respecte. Donc, nous isolé c'est bon. Hein? Dans ma casa, nous avons vraiment isolé pour notre chitoko. Nous sommes vraiment chitoko, mais tout ça, on a quatre platines en biso. Les réseaux sociaux, ils ont bande artiste comme les baso kufa se kufa. Ni na uchulo bamona annonce na awawa. Tout ça là, on premier épisode. Émission kaka na quatre platines en biso. Deuxième épisode. Kaka na kata plateau biso troisième buto bengisa biso to kitati Congo central to sala na émission mais bazo continuer toujours kufa na ebité yo tant que maître spirituel et puis na miroir spirituel na bino na na bino troisième wana na ebité tant ozo tala bande ko artiste comme de ko continuer kufa ozo mona nini et ça la ba kufa omoni makambo ya ba artiste comédien na lobango trop pour nini. Premièrement, tous allons quand yo na Kimpese na ibisaki o Mario za déjà ya kukufa. Yo ibisinga no ada gravement malade na ibisi no ada ya kukufa. Parce que na chichique na mona ki déjà za so ya bomo iti woni tikale ti ja enveloppe pamba. Pena lobele ki ndenge bazande ngwana ba mususu pe bakolanda. Mi bale bakolanda
tout ali na simane pe mibale balandi. Donc eza bango moko ba créer égrégore na bango baza na esika oyo bakinda bato ebele bazobenga parti parlementaire seke yo moto obumaka bango ndenge prophétisaka mpo bato bakufa omoni biso nde toza baguide spirituel moyen kolancer message dans les réseaux sociaux bango nde baza ndenge wana nayebisaki bango nyonso bazonga na bailme ancestral batika makambo wana bazosala baya na biso koto oyo biso nde tokosunga bango tokoprotege bango mpo bakina kare ya molai yango ozomona balafi ya question to bagarso baza bapede baza balesbienne mpona nini bacréa entité oyo bakoma kosalela eza entité moko boye oyo eza courte joie eza nzela ya mokuse bapesa bango succès une année 2 à 3 ans aza lisusu na bomoi te alors bato batika kokize ngai ki ngai nde mono azoboma baartiste comédien ozomona tandis que ngai nde naza ndenge wana avant ke liwana bango nayebisaka bango déjà botika makambo boya boye bosala bango bayoka te parce que bémission etalamaka na monde entier bayokaka bandeko na bango batalaka bafamille bacamarade est-ce que babendaka bango matoi te donc eloko wana vraiment batika ngai te mono aboma baartiste wana maître na biboye le temps que vous prophétisez, tant on prophétisez, tout le monde peut le connaître ça là. Mais ce qu'on a évité, le temps que maître spirituel, est-ce que vous avez quand même un peu de temps? Il y a combien de temps on a téléphone, ça te relouka parce que vous avez docteur. Si tant on moni tout le monde, moi malade, ils ont lié une autre, mais mon temps ils ont nous gâter pour qu'il y a le gâteau docteur. Ça fait moins effort. Pour tout le monde a un numéro, on a les canaux TV, un numéro, on a les canaux réseaux sociaux, et puis baza couteau na organogramme na vraiment basala na baza président masum de brandé, président belé bazana. Relouka tata na bureau na bango siège na bango yeba na partout o mekata ko sola na bango ketala jeza boy alors on a limité parce que bango ne va ça rapper firita mboka na biso ba otomba bendela mboka na biso après mission na nga wana na sola na ma papa masum de blindé na benga ki na téléphone na bisi maître noir abisinga oui maître noir na landaka yo olobini na lobini na propre makambo oyo na zolo pona ba artiste na alobele ngaki akosala sa réunion ba ko bengisa ngato solo en famille mais ba bengisa ngaité ozomona babengisa siko ngai te alors nga namona ki nga presque maître nako fonctionner na tirete ozomona nako fonctionner na tirete pourquoi bango mo bazokufa omonti biso ba mission to simba ba mission ozomona to simba ba mission so mona ba mission na biso ba kufa ba dépliquer baza ba bina fili baza bango so baza bazokufa te baza ya bomo ipona ne ba comprendre indusa ba poussa na pembe na biso ozomona so tali be ba mission bele biso bana matete ba to simbi bango ba sala succès ozomona biso to simbi bango est-ce que monde bazo kufa est-ce que ozomona be échec na bango pourquoi rara bango na ani ba kufa combien de fois makambo na banda na liwa ya pululu ya shigo ozomona to keti lelo na mama na biso oyo ekotika biso oya suka donc biso des gens to passaka déjà message ozomona na disposaka tana ngai balere na ngafuna sala ba job na ngai parce que après à part makambo na ba job to salaka tozala makambo na biso tosala nazala bachantier nanga naza mambo na ngai bele oyo nga nalandela mais na disposer temps nanga mpo nasala émission mpo nalancer message alors bato batika kobenga nga ke nga nde motu nazoboma bango namonaki quelque baartiste bapusanaki quelque baartiste vraiment trois oyo bapusanaki bacomprendre malembe donc yango nalobaki boye omoni vaki oyo ya bato nyonso bakosala succès bango nyonso bakosila vaki oyo koya esika bango nde bakoumela parce que bazana nzungu moko ozomona na bango nyonso ndenge bazande ngwana mutu abebisi bango nyonso lelo funa tanga kombone na plateau iza saisa po saisa mutu conduire bango nyonso na erreur saisa mutu kotisi bango na maison oyo bango nyonso baza bazokufela mais te vanda on a part de l'eau bimisi o eza vena markam c'est alika na bimi mon côté donc ça c'est batuni qui ya lobaka kanzambe mutatomboli parce que tina ça kana mutatomboli parce que lelo yo zo confirmer na plateau na biso awaki ça c'est mutabinda entourage wana nyoso tinde ba entourage nyonso o bazokufa bazala kana ça c'est vrai ou faux oyango mona ki même ki vie de loin na artiste mususu o Caleb balia ba poison pour nani pour bazalaki na nzungu wana na monike na bendi bango balongwe babeti bango poison obi combien de ba comédie o bazwa carte ya mama Denise o bakina kozwa traitement babanga okene hôpital pour na ba poison pour comme ceux qui ba tanto na spiritualité ba kokete et comme na physiquement zomona nazo épargner déjà poison au vide long aliaki ceux qui na traité qui était ngambele vidéo là na mabele
ezalaka makasi oui ezalaka makasi erbo yoko vide lo ake nkamba wake bakongo biso to yamba ye est-ce que mona te ba gaki ya vide lo nyonso nini mingi ko ko saka ba comédie na kibabuna na kibukungu pour nous sala honneur comprendre biso to bigisi na liwa ozolanda donc ko bolo bate biso ka bingana za apona ko buma mais to bikisa ka pe botala ba oyo donc pour te malheur ya théâtre eza sai pour yende mutu a créé Grégor wana abengi bango nyonso amemi bango na maison tala ne ba olekende lokola basusu tana bien parce que maison sai amemai bango mutu aza lokwa chef spirituel ya maison azane congolais azara awa na mboka to abimisa ngona kibokoko na bisa bendi bango sko biloko libanda non soto lobi komba maison ay sel logo to sel bango publicité to sel bango sport otanga kombo na ngotenga tunika so eza wana eza maison ya awa eza maison libanda on comprend au monde ya eza maison libanda bango ndi bayi nango awa on comprend ye azu abendi bango est-ce que tu comprends ngoti batu tupi bazara na pembene quelque chose sexy baganya kari baganya na bango eloko côté donc yende ngazande ngwana yende mutunde aza porter malheur ye ba makambo nyonso oyizolika oyo vous comprenez ngana ko binga même Charlie ngazande ngwana Charlie azara ana liboso na monga fola place bizo zanda ko nezara na sima uzomo mais ce qu'on a dit tant aux autant à combien nani président na ça mais il pas autre chose na poison karaté habitude tout monde qui na matanga tato kadiomba ye wana donc santé pene ça qui bien té ce que c'est que e baluki lié ba on peut comment BTP sous poison pour que va attaquer non wana eza lukuta do akomi ko sala likambo moko boy comme ceci a cause loko moko comme c'est pour mon qui ba vérité bande obima masquer ce que vérité amana ko masquer vérité c'est ça zadan tout mo qui so poison azandeni obinini sai azana nzoto muke soki azui poison ko mandenge nini zona muneno vide lo azala kinango omoni poison ndenge pesa ebetai omoni poison ndenge betai siko sai siko azo poison akomande yo moni adimne so va bien tela kazi ça au ko lancer message ni parce que et ça la passe comme on a le artiste na biso ya mboka to basimba pena bendela mboka wasa firita mboka ezubdo iba comme ko kufa se ko kufa parce que tala pena caméra fito dina ngapena malamu message mon na président ça parce que ça la passe bande ko ne ba kufa donc atika ko conduire ba nouveau talent ba masani na erreur on comprend atika ko conduire bango parce que les années wana ba masa bazo kinde uzomona bato bakumo envier so non ça yazana kama mbongo so ngapena posene pemene na kozwa kama mbongo kasi mbongo na ba sport wana mtu asala ne mtu pesa ndeko na ngai yo zana shishiki rien uzana shishiki te yo pombo na butu rien ngaso na pombo na zana shishiki ngande mtu funa betulo makambo izoleka na sema mkongo nao biso muna na moyi boye ya ngote mambo ça mais ngana zolobela yo nazo expliquer très bien. Est-ce que nini oya spécial oya salaka ngazolo bele ba makambo nyonso azo sarke ba pokita zo kutana ba sacrifice ba to ba okende ozomona lo botika ko kizenga so bo kizenga te bo kizende sai po yende aza pokte malheur ya ba mininga nini nyonso ba zo kende ko tandion sona sai sinyaka na ba société minene na mboka na biso do ya ranonga ba maskara nzoka bomba ndelo mona si wana tozo fula ouais ngam na zolo bela yo na shiki na bino so shiki zo benga na ebite pour nini sko so tali sai ya tikane mambo théâtre kota mini na ba publicité mais nga zo lobela yo sai ça président groupe vrai ou faux vrai sai ça yebani az influent mais kasi abi pe comédie vanda pe na ozomona donc ndinga zani ngwana est-ce que ndinga zani ngwana bango nde basala ba comédie ba les types ba kinana ba baro basala ba comédie ba liki ba ngona o sex ndinga ça liki ba ngona o sex mais si ko na zo lobela ba tala ba zai beli na Congo. On comprend batala bazé belé mais bato bazana les colonnes bazé bafrina ka bango ba bimate on comprend ya moni biso ba o maître no ali na télé pour nini pour na lubela bango kin ba pusana pour ceux qui ba pusani ba ko mona ndé makambo ninge ko marché ozomona omoni na zip na sali plus de 10 émissions bato so ko tuna nga maître c'est que yo mto bo maka ba comédie maître yo so ko yo mto bo maka ba comédie maître yo so ko yo mto bo maka ba comédie ozomo yo moko lobi ou bien plus de 7 émissions les lots donc na moni ko to normalement to fona zonga ba ko pona moni makamna osala on te ko ba to bazo lukanga trop ka pona ka on mettre prophétie mo comme so peut-être prophétie mususu na bi
na posa to professeur mosusu parce que yo kaka ena isako Guimard ya ko kufa yo ndo zani ngono olobaki azaya bomoy utaki tembe siko asuki wa lelo azana sama c'est là batu ba excès wana ba extrait wana ba mona ki avant Guimard akufa ngana lobaki déjà azaya ko kufa. Vous comprenez? Na yebisa batu déjà ki azaya ya ko kufa. Mais lelo na moni ozana moi tension likolo moi kanda mo boye par rapport à lelo donc et ça le passe comme on a des artistes pena bazo kufa. Oui, et ça oui, et ça nga passe parce que baza ba mama bana ba yaya banoko ba responsable ba famille na bango ba gagner ba vie na bango siko yo ki o conduire une erreur parce que sur le biki aya na mettre non mettre non c'est un féticheur boye à côté ka yo mais côté on a besoin kinde yo ngane musungi donc tout sunga bango ngaza lungi en Congo ni na tabona ida kabatu ozomo nazo pousse la population congolaise ba kinde libusu nazo pousse biso nazo pesa bango ba un coup de pouce on comprend le lo yo za na mbongo tu epana na pesi mbongo obi comme de bana misalo gozo comme des femmes congolaises tout pousse en débat tout vous aider batu bongo pour ani vous soutenir ka visa chef de l'état o abayi ke congolais nyo sa na pierre na ye pour que a bakisa ko sunga ka mboka kende liboso oui nazo soutenir Fachi na connaissance on azana ngo na ye na ngo boy nazo longola pauvreté na ba jeune nazo longola pauvreté na ba jeune visa chef de l'état yo sko na ngambu na yo na copie na yo nazo soutenir chef de l'état nazo soutenir visa chef de l'état nazo pour ça ba jeune un coup de pouce partout aux alentours de Tindika bango. Toka lisolo mo dernièrement au créa qui secte na yo wana obenga ba jeune nyonso o te karata nguba o te karata makala o na tifisodi na filma na déjà yaka akoti awawa et puis kaka na loko ne wana sala wana o booster ye o pesi makampu ko évoluer et puis na simana yesu so ko engager pe moi de ou soit mutu moko masolo ngosuka non troisième vague ya Covid oyo et frena ki makambo pour fona voyager na ki Dubaï na que nous rejoint quelques biloko et frena qui m'a comme on a voyagé qui sauté mais c'est tout changer qui en combo il a surtout va changer et comme flamme cosmique donc on a voyagé dengue makambo ou ici donc alors on est déjà en marche ba document nous parce que c'est déjà prêt donc on a ça déjà presque 75% donc 25% juste éthique on a légué déjà la moitié au monde ka balo bakalo boko moko sokola ka longité mais ngalo boko moko nazo réussir ko sokola longi ngamoko parce que ko ça la c'est faut dans moyen ozomo na fosumba ba ndako fosala boy osumba boy ozomo na parce que yo mo na fo omiser na mbongo ebele ko sala set o dépend ta ba 100 000 200 000 dollars ozomo ko sala ka secteur no mona ka parce que ba document nango c'est beaucoup d'argent ozolanda zo ba soutien wapi tete nga za na pour ça soutien te nga mo na sala loko nga mo na sala loko comment il est 200 000 100 000 dollars non nga mo na bimisa mbongo donc c'est que na ebinde na ozula mbongo na bakoko ba osunga ozolanda donc nanga na posa soutien muntu te soutien nanga ezaka yaka na secte nanga soutien nanga yango ka o muntu o monike non na soutenir maître noir ko tindila nga mbongo no te yaka na secte nanga kota na secte nanga yango soutien na parce que soko soutenir ngai erwe na secte nanga ozoba na misala soko par exemple tout ça 3 par exemple 5 millions oui na secte nanga na 5 millions na ba engager 5 personnes na musana bango obi combien de millions de personnes ba oza misala to chômage pe ki ko dimne batu wana pe na ba salaire o bana ko zwa pe batu moko bo ba pe na pembe na bango leso donc mutu moko a gagné nation moko bo quelque part a pesi bango vie. Félicitations pour mettre pour nous saluer continuer ça pour nous mboka na biso surtout que vous avez même millénaire vision chef de l'état pena ça pena kitoko makasi pesa na numéro de téléphone bon to kota ce qu'on a dernière partie émission na biso parce que lelo na mona kiona mikanda mo simbi na maboko wana na ebité mikanda wana ezo servir na nini mon numéro de téléphone après na oyo kasiko mutuna na bongisela ki par rapport mikanda na o lakisa biso na temps bon numéro de téléphone pena to linga so pesa ba numéro de téléphone na télé. Bon, nous avons fait une émission souka, nous avons fait une émission mobile un peu professionnelle quoi. Bah tu belé bah bolande tu peux ça bah ma mère boy comme si tu étais là bah tu vas bien avec pour tous au balcon. Ya on a ça bah tu ngana ngaza mo na ngola tongo na kutangula 2007. Wana mama makala to teka makala na dollar. Donc bonbon wana yangote. Donc o alinga zo ngamoko viko insister. O alinga zo ngamoko plus 243 89 124 8871 plus 243 89 124 8871 wana ozwi ngamoko natana mutayembela nga téléphone te donc soko benginga
tozingambo komoni lelo bato ebele bakasa ndenge tosalaka bemission boye tozalaka ya bapasi nzwani tozala bapasi te ocomprendre moto so akobenga wazo proposer na mosala mo be $200 olobeleki $200 eza moke azolobeleki est ce que bikombe biso togagnaka ko tomontre na ngana oyo iPhone on alati so na bina est ce que eza bapre bambongo wana bapesaka biso yango te ocomprendre donc bato mosusu fo bacomprenaka eloko moko biso bamaître tozalaka na mpona toyede bango soki omoni maître alobiki na mosala oyo na mbongo kopianga eza moke nabeti machine ya baoutillage oyo okosomba mpo ekoma te maître escrokinga vomi nazwa mbongo no te ozomona biso toleyaka na biso na bayoutube oyo te ozomona mais bon bike toza baono ozomona toza balongi ya kongo ocomprendre todikaka déjà masse donc yango mona toyaka kolancer bamessage na biso mpo bato nyonso bayoka mpo so nabimi kaka nazwi lance voir mo be 100 personnes bakoyoka mais soki nalobi na réseaux sociaux bamilliers de millions parce que émission bakopartage émission ekende musika puis monde entier quoi so lobi na lance voix esukaka ta mosu na awa namonga fulaka awa ekosuka donc voilà. Merci beaucoup Maître uti kobeta lisolo ya ba escroc bakoti ebele na monde na bino oyo toyebi tomonaki na mikanda mo wana soki okolakisa biso mikanda wana ezoservir na nini. Bon oyo eza badocument nanga personnel omoni nde toza botosala baminganga munganga il faut ozala na document oyo ezolakisaki mosala oyo okosala wana mesi mikando ya pamba oyo bozomona o c'est 2000 et quelques de dollars badocument bapapier oyo zwa na bakasha ba justice na ba signature ya ministre ya santé donc nde naza médecin traditionnel nasalaka na magie reconnu na l'état zwa na bakashe nyonso on comprend oyo eza carte de membre na nga omoni signe ya santé na nsima ozomona donc toza lokola bamétomane oyo te bayaka na télé azoloba likambo ke nga naza mystique est ce que mpo ozwa badocument oyo un escroc akolinga dépasse ba 10 000 et quelques de dollars mpo azwa document démarche na kobanda na kosala na démarche nani démarche yango no ndeni premièrement na oza nani bayeba wapi otangela makambo no wapi obana no ndenge nini est ce que oza na ndako ya mosala parce osalaka mosala mpona boni bosalaka émission moto na kata chambre na ye atieka mwa bacercueil na ye wana azosalaka émission place wana papa eza défendi ndako olalaka okotyango place ya mosala te ndako ya mosala ezalaka kote ezalaka loin do basala yango mingi ne bebande la ville bamilimo oyo eza rekili mais kuna eza ndako ya spiritualité papa yo par exemple nde naza nango nazosala makambo na nga awa naza na kati hotel kuna bazolala mwasi kuna bazobona makilo na oconcentre ndenge jamais mais bango siko ndenge nde ezalaka na bandako na bango donc ozomona bato ebele baza baaveugle bacomprenaka te makambo ezoleka o nga nalobi nango vérité napesa yo défi olobi nanga bametre basalaka baspectacle babisaka bambongo na biso sava zelanga azobimiselo mbongo tochanzango devant caméra bozwa mpe mbongo wana boliango ti lelo oza envie okufa auta kutu musika wana bakongo fesodi na ngalo banga mo meta pesi biso ngala esi to kokoma na otiki chasa to kina ishasa daye kuna somno ba makemo watu na feta na anniversaire ouais on comprend et la kisike babiloko wana basala wana biso to yebi yango ya solo on comprend donc la kisike ngana ko pesa mutu mbongo azwi mbongo ebele akomi millionnaire akufe pete sans inconvénient sans sacrifice parce que yo ndongo zande ngona exemple ne zana na bolobaki non bango basala kana biso ba propriété ngana ko mekaka ya muki na sali ya muki to kito chanzango ya bi bango bango basalaka abimisi mbongo est-ce que okenda ko changer déjà jamais bazo ngo kutu ba pesi biso mbongo bakiba bimisi na MP ona bazo bakiba bazongisa ona toilette oh bazongisa ona toilette wa ona toilette bango so balobiki bango ndeza ngo so bazo mbongo na bazongo baboki ona toilette siko mbongo to boka na toilette mbongo soki ebimi déjà siko mbongo oyo lakisi bato ki popo lakisi bato mbongo ta omoni démonstration eza mosala te on a sala ki on eza démonstration eza mosala na bimisi mbongo boliango eza mosala démonstration eza olakisi mutu eloko moko oyo eza impossible mais eza nango possible olakisi mutu eloko moko boye esili nango eza nango mosala te ere bapesa mosala bozokokana mpe kobimisa mbongo yango te
Maître, tolandi aboki binyon so pe ata onto beta lisolono ya ba metomane donc na biso ba pele zo côté la biso se okota bande ko belé bazana poto ba diaspora ba Hollanda biso ba mekaki un peu ko contacter ba ndeko na yo o sana ba ngum sala moko ba maître spirituel ba sela ba ngum sala mususa tini mbongo na ye autant mususa tini mbongo na ye autant na biso bazol la bazo benga biso ba mususu ko ba senga na sata émission na benga en direct pour que ba meka un peu ko expliquer mam o ba maître spirituel ba sala bango na ebité komona bandeko kosala babilo mwa bongo esala pasi mpo ani okoma tia niveau wana bayebi mosala bamaîtrise yango bien te to eza kaka ke bayaki kaka basomba mwa nimero mo bopo toyoka yango mpe ke ayene pa maître noir tikaka nimero mo nabimisa mwa bambongo nasongaki na babar naki na babwati nasaka batapage na ngai nasomba bamasanga nasomba bachampagne yango moto esala bango bongo to eza nini oyebi question otuna ngai yango trop nayebisa ko napesako réponse omoni bato oyo bazalaki kosalisa baje babibutuko baje sentir baje almet bameni bango baya sur internet bato basala bafo $, bango baya na internet o comprendre donc bameni baza bamaître te bameni bamiyibi o comprendre nango ndeko na ngai bango nde baya na internet oya koebouleverse donc omoni yango mona nalinga soko lekaleka mingimingi na tiele te parce que biso ya malamu na bawana yeba na asu te biso nyonso nde moko tosala no bemission kama tro babenga ona kombo nanga non résultat nous sera toujours positif ozomona parce que na voyagaka par-ci par-là ozomona donc il faut bayeba bato o baotindela na avant otindela mutu mbongo tuna est-ce oza na document alaction document wana yango eza assurance na yo yalo commerce ça numéro registre ya commerce na ye yango nde eza assurance no ke aza un bon maître donc alaction document do so alaction documenté en tout cas sorry. Merci beaucoup maître tokomo comme na suka imsam ko alelo mais na nyi mpeto zongela iso na biso ba artiste mboka na biso parce que yo za mieux placé on a pona ko pesa bango conseil puis pona ko aider bango ba continuer ko kufate lelo to mona donc mbutu muteza kati na bango ba artiste comédien bolingo za lisusu te to monde ko na biso Gabriel kuna bazo akize ki ye muto abomisi ndeko na biso diani wa uti kotika biso d'ailleurs ko to lelo nde to sa no imso ba voice mo e ucho bima lelo awa donc mutu na mutu bazaki na groupe na bango bazo sola wana chaque artiste comédien mutu akomi ko se sentir coupable mettre na ebité zo sala pena passe makas o kuna komi ko se sentir culpabilisé que oh no tam susu ngama na ebisa Diane po to yoki même na ba voice wana ki eza bande ko mususu ba botola même Diane mibal o ba papa mwana ye wana ba botola et puis ba mibal nyonso ya bande ko luka linga bo tam susu zo mo boss na ye mo po soutenir ye ai ba otangisa mwana ye ba kozwa peso ya famille na ye a tuta bo muninga ya beti mosindo nde ya ko mema na hôpital et salisi AVC moi si kitoko bongo jeune fille bongo mai na makileza na piana kati nzoto akoma na niveau osala ba AVC lelo ememi na loi yo etant que maître spirituel nebite ko tala babiloko wana nyonso et puis komona ndiko na biso 7e baga aote ko bonga na mutema lelo ko mperancière mais nga benga ke dada mbote place ola nanga pena moezi kini yeyo aote ko bonga na mutema mais écoute ici jalousie mo bwendeni ya ko bonga na mutema na ibiti yo betange maître spirituel oyeba pe mama malamu pona miso moto sana oyibsa ngaike ba onyo so mona bakomba lesbien ba onyo so mona bakomba PD bola na la bimite za ba bloko na ba simba mte komisa est-ce que 7e baga pe abongo mutema na ndenga solo akompena c'est réellement to ezaka mon mascarade mon boy aluka asala bato moi des questions na meka mpe ko limbola ya biso OK omoni question oyo omoni biso ngande azali soki mutu akufi na loba mabe na ete parce que c'est akufi omoni ba artiste comédien na sangisa ngone so mibale mbala moko boyokani ezate na kimutema mabe na jalousie ozolanda yango nde esali ke ekoma tina niveau oyo bango oyo bakomi lelo ozolanda en tout cas 7e baga na félicité ki makasi na effort oyo asali na ba année oyo asali na ki lesbienne na ye atiki a comprendre ke makambo eza mpona biso bato bayindo te ozolanda aza fille moko il faut to féliciter to bwakeli nde ba flair o comprendre oui il faut to bwakeli ba flair parce que na kivo ki wana ndenge biso bakongo tolobaka mpona kobima wana ezalaka facilité mais ye asali effort abimi mpe komosala témoignage ozomona eza malamu mingi donc eza déjà ezolakisaka bamessage oyo biso totindaka ekomaka makambo oyo biso tolobaka bato bayokaka ezosala ekosala mpe biso mpe plaisir mais sikoyo naza na regret ya Gabriel na basila na bafille mosusu wana
bango va se sentir comme si bango de baza fort. Vous comprenez? Bango baza fort, baza beau, mais na regrettera nango. Vous avez na regrettera nango makasi yango na tolo bilo awa ba artiste comédie bazo boma na bango. Vous avez mais conseil on a ko lobela o artiste o abona sana bomoi azala à côté na ye alinga ko sangana kate na ba artiste comédie ba ke tourna style mutu na mutu akina ngambu na ye. Vous traitez orgueilleux, vous traitez vendu. Non, vraiment tu vas traiter orgueilleux mais au sauver pour nous parce que tu vivras une seule fois. Ce dit dans qui m'a mené ça qui est le moto. Ouais. Donc tu vivras une seule fois. Même ngambu ko na ta maître. Mais na yebiki so na dindi ne balé. So ba koko ba bimisi nga ite na kokufa. Ozomona lobeza na ordre ba koko lobelinga no fo une sala cérémonie na mai kota na nzoto na yo na Caracas na yo na koti na Caracas na so kiti na kokindinde na corps spirituel kuna ndena kokinde pour corps spirituel même écoute na mai mai écoute la bazolo tenite même écoute na moto mais a so na nzoto so na koti na moto na kozika ozomona voilà. Merci beaucoup Nasi que vous avez bien na binonyo so mituna ki mettre aussi c'est msam kwa lelo na habité so rosa mot de la fin par rapport à msam kwa lelo pour na des annoncer na bon mot de la fin na ngai ki mettre azawa na na Congo pour nous la tournée avant na kende Dubaï donc na la tournée mettre azawa on nous a problème na ngai numéro na ngai yango na bande écran o bengi nga moto solo ngo ozomona bambota batunyo so balinga nga na ba obalinga nga te voilà. Merci beaucoup vous abonner massivement à la chaîne Abisso Prensa qui est sengo makasi pour na biso représenter bino susu emsam kwa leo to saibino comme ça ka ndebo lingara to saki bon na mettre noir 3 fois mettre na kati ya plateau na biso bozubi yano na mituna na bino nyonso bozubi pena ba solution ba problème na bino nyonso numéro mettre zaka wana bobenga e pona ba problème na bino nyonso maladie financement o bolingo bobenga mettre noir bozwa pena ba résultat mo yozala positif parce que ya za lokwa bangote ya sara msana ekitoko ngamo déjà na za expérience nango na yebi pena malam bo s'abonner massivement à ta chaîne Abisso bozala jamais décès. Merci beaucoup na fisto dina kuna sima caméra soki tolobaki mabe tout discipline mabako bolimbisa soki pe oza ba suggestion ou soit tu vas conseiller au pesa biso ba numéro zaka na affiché na ba poste téléviseur na bino bobenga biso ko comme na biso et kozala toujours les bienvenus soki so mel ko azongi lelo tazongi lobité tukutani na mikolo ezali koya. Au revoir.